François, nani Macron. Macron est déjà que son président est Félix, oh erreur na Congo. To buka à Paris, to buka au magasin, to sala pillage. Donc Congo est maman olivité, Congo est Kabila, c'est batata Kabila, c'est maman olivité. Pendant 20 ans, ce qui 22 ans, ma baby si Congo, ma sakai na Congo, Congo comme une salité, kokanga batro kote bat ma prison pour rien. Oyebi li kamto ke boloko bakanga kuna maman ke ki prison, ni ba jijon ni ba sambisa yo. Bana kini ba kufana nenga osakate, Congo est bata osakane ate, Congo est ba congolais. Congo est ba congolais, ba ta kivouté, est ba ta norté, Congo est ba congolais, ba kinoise. Mbato bo gérer Congo za mona kini kinoise oza la mu Congo oza la mu Swahili oza mungala mais oza la kinoise kinoa to diriger Congo kinoa Congo ba diriger pour ba kinoa mboka tio yo diriger bisu su Congo oza la tiza na mboka ti moto a uta mboka kuna za mboka tia bote masifi na Kivu ayo diriger Congo oza la kali susu te na Congo boko sana te maman olive bisu do hotel abino mi boko sana te Pour que la TV de soit populaire, surtout maman, il faut populaire si la TV de Fouboz soit populaire. Vous avez vu que les gens ont fait un mal, ils ont dit que maman, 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 Bambokati mo baba uta suki wapi to ebiti ba yoko longa mobutu na pouvoir dikola kote ka Congo bino zo tela congolais linga ka mukozwa kozwa boyene noko kozwa nini yango Félix a sali 5 ans na manana 3 ans ba travailler na Kabila pendant 3 ans ba travailler na Kabila na 3 ans wana covid e na kati bolinga sani ana deuxième mandat na kopé na kanai oyo osale ra doko tumba Paris to tumba magasin na Paris do osala marche ah ba tunye soit IDP soko osala massacre na ba magasin na Paris to tumba Paris. So bon ça la ba j'ai de ressang en abisso tout de retomba Paris. Bon c'est là déjà le bino un message pour na Macron na français donc on a TikTok comme c'est tambo il a déjà qui est ti na parler ma pour na nini ouais ba français awa. To retomba Paris. Bon ça na ba loyenge ti ba j'ai na bino bon ça ba loyenge na bo diriger wa Congo pendant quelques Macron to retomba Paris. On va brûler Paris si Félix là il y a quelque chose arrive à notre président. On va brûler Paris. On va brûler Paris. Là, on rigole pas de retomber à Paris, mais ça, je ne recommande pas Macron pour les Européens, ça canne en Afrique, mingi. Nous avons dirigé, puisque c'est sur l'Europe, et quand Félix a retiré le pouvoir, il a un deuxième mandat, un troisième mandat, il a coupé la canaille. Oui, on a trois mandats. Il y a Zoba, il y a Kabila, il y a Zoba, il y a Kabila, les fils. On a travaillé, Zoba, il y a Kabila, il a travaillé pendant trois mandats. Félix a retiré trois mandats en cours. Après 4e mandat, il m'a envoyé, bah, soit tika, ou bien, pèse à moutou. Pèse à moutou, pèse à moutou. Nanko. Oh. T'as la rebelle, oh, yo. T'as la jolie numbi rebelle, moi, bah, qui n'a pas le côté, papa, nani. Papa, la vie, so, kabel, le père. Papa, kabel, le père, m'a dit, le côté, so, jolie numbi. Jolie numbi, a, bomi, batou, na, kongo, na, nenga, li, bomana, bah, chebe, ya, wana. Il soit, na, yébite. Tata, moi, bien. Obi, kébile, bah, bah, nous, kibab. Obi, bah, mbokati, mbokati, oh, a, ko, dirige, sou, kongo, tous, a, mbokati, ozong, mboka. Mbokati ozonga mboko ko travailler na poste na mboka. Mbokati o diriger sous Congo te Congolais, Congolais ba mbokati te Congo, Congolais ba kinoa, muta ko zana pouvoir ané za la kinoa. Bon attendez ça, na lettre na kanda monese, ni posa na beta maman Olivier. Posa na beta maman Olivier, posa na finga maman Olivier, na sebi ba ndeko nanga, ba maman a diriger Congo biki te avant dans mon na Congo zé tatani maman Olivier loko moko boye, ya ezoba zoba ya mbokati mo ya maman Olivier, abotema na mboka, aya bali rebelle, ya Rwandais, ba ba kosi ba identité ba koti na Congo ndo diriger Congo Congo ya tatani maman abino. Na bino ba Congo bo travail na fina Kabila, ba zoba miyibi. Ba lokoso. Bo dirije Kongo bo ziba Kongo ba pete na Kongo na bata pampa mo kuma na ba Kongo na Kongo na bato bazina na ba Kongo te ba kuma na ba Kongo na ba Kongo est-ce que bino bata pampa mo kokozo ba Kongo na Kongo wana Kongo ezeba masta na bino te donc mutu mtaka okata ke tetine te Félix Olongo na pouvoir tu dois na 3 mandats serait certain président Félix Olika na nko Johnny Numbi non on va massacrer ici en Europe on va massacrer maman Olive on va massacrer maman Olive. Maman Olive t'a massacré. On a j'écoute tout maman Olive. Bon diriger Congo pendant 20 ans. Comment ils ba tata na binoté maman Olive aux ambokati. Au fond on a mboka non utara ambokati kuna. Comment ils binoté? C'est fini. Na lalité na rage, moko posa na beta. Obi ke posa na beta maman Olive li ko fata Johnny Numbi wana. Obi ke tona moni boyko, makilete na tiens na bité. Yo moni maman Olive a comment ki azala kan internet na ba koni foti ko bimana ba théâtre ko lala na ba bango na bango ba bimana bango na bango maman Olive na lala bango za lokuta te
Ala la rabango. Maman li va ko dirige kon nani. Oh, bébé si Congo, Congo komi salité. Salité bo soto. Congo wa pesaka bo soto ya mobutu. Bamboka tse mo baye na Congo. Ba bébé se li biso Congo. Bo yibi, bo yibi, bo yibi, bo yibi, bo yibi, bo yibi. Bino de bo ama yele, te ngaye, ngaye na chanteng. Na onika pato kaka kabila vana, kaka kabila fi, le fils. Ngaye na chaka antenne na communication. Tous les communications, yak, oh, nyoso, lini nyoso, toka ebe nga makana lupangu wana. Eza alekouti. Tous les lignes, ezo benga makana nda kwa kabila wana. Eza alekouti. Faibo chaka ngo alekouti. Ba kongole bo kompwane jete. Kabila zaki mtu faibo chile ba alekouti na ba telefoni tu na lupangu. Donc bo zwika bo sekle kaka tout autour na ye wana. Bo sekle ango. Tina sa mabele. Bo che ba ilbanini. Ba nteni. Tous les appels ou ele kaka na lupangu wana. Bino bochonka à l'écoute, c'est fini. Comment on doit ça ba jeter? Maman Livy, on rigole plus. Tozo ça la ba jeter na Félix. Toko kata bilamba de otika la mutakala toko ça la marche de retour à Paris. Maman Livy, on rigole plus. Vous dirigez mbokate, vous avez droit au dirigeant mbokate. Johnny Numbi, et bemba maman na libola maman na yo. Moyibi, yo na parole ko ba yum toza criminel John Numbi. Toi t'es criminel John Numbi. Tu as tué beaucoup de gens koko. Yo bomika ka batuka bana gouvernement ka yo bomika Johnny Numbi o si yuza na parole ko lobape mutu obike politique bo pianga kande so na yebaka politique mena chira bino nyesu ba poison na bomi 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 bino na bomi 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 bino po bo pesa nga kanda moko na bazoba bo vana bo Félix fo bimana pouvoir Félix alié mbongo na pouvoir bo bazoba bino bo ba kizengi vraiment bo bazoba pendant 20 ans mboka na bino bokoma ba esclave. Pendant 20 ans moi na mboka ye Félix soka yiba ke na mbongo na kaka na Congo. Boaba zoba, vous voyez la Congolais, boaba zoba. Tous les Congolais, qui cherchent, ceux qui ont voté président Félix Cité, osa zoba, Congolais, ils ont qu'il n'a kama. Boko souffri, boko regretté, boko loukaye. Ba, j'en ai m'tourné, c'est la moisa Kabila, le fils. Tous les Congolais, osa nakini. Ceux qui ont voté Félix Cité, tout robo au monde à Mag, on y guerre, osa kaya Bagdad. Ne be tchopé, ba zalaka. Ni ba nani, ba koumou la ba mounan, ba soudanais, ceux qui ba soudanais, ceux qui soudanais, ceux qui ba soudan. Bon, bon, on a bien eu le coup à Soudan. Bon, comment va Nza la collègue à coup de plus tout rouge. Bon, continuez, bon, l'ongolais n'a pouvoir. Bon, on l'a pas la vie. Donc, mon tour, il y a bandé la sou, a bandé la sou du masolo. Tiens, Félix, on a bêta trois mandats de Kabila, ça la trois mandats. N'en copé n'a canaille. Alors, ça la trois mandats. Kabila, ça la trois mandats, juste trois ans, il y a fêlé, sans élection. Nana pna lobaka nina dirija ka Congo ana. Bo dirije Congo pana 22 ans ya tata na bi ba mama na bino ba senzi oyo. Ba senzi bo zui mbongo bo line na mbongo la mkina mbongo ba villageois. Ba rebelle, ba twa lobi misa solo ya bangombe, solo nye bangombe. Bo ye nzela nzela nja mangolo makolo kibomango, kuna kupika masasi, kuna kupika masasi, kuna kupika masasi. Ti bo ye na Congo bo yibi pouvoir mobutu. Bo bundi sa Félix po nani. Po Félix azozo sa Congo ya kala. Oui. Bazo bazo baba miyili kasi wacha mu papa bino shadai mtu na bino shadai wa zaki zolo lokoi pa ma li peka peka ya Air Zaire bocha shadai na pouvoir maman Olive maman Olive ils ont sa shadai au fond ils prennent à côté le comment le quoi ma ils ont mis la paix nzambu nzambu yo bata bata théâtre aussi c'est pour la propagande basse la bino bozon a na pouvoir t bozon a na pouvoir t. Pouvoir n'est pas tata la bino ba maman la bino te. Bozon la pouvoir te. Pouvoir n'est pas tata la bino ba maman la bino te. Car en est Kabila, Kabila le père, il a fait 3 ans de pouvoir. C'est comme Félix, il va faire 3 années dans le pouvoir. 3 mandats. 3 mandats, si reste à te bo linga bo linga te oza na pouvoir. Après, prochain, les moments, on a tout mis en tiki na pouvoir. Bon, les locaux sont dirigés. T'es bon, bon, Kabila. Quand on a été bas silence, c'est de l'autre, l'oua, bas zobate. Quand on est tata, on est maman, on est au Kabila. Kabila, de l'évite aux étrangers, bino kou balinga la te. Bonjour, non, le peuple congolais, donc, on y habite à Balinga, là, François y habite. François va prendre, comprendre, yo y habite à qui soit, yo rebelle, yo, Kabila, yo. Comment est-ce que tata n'a pas maman, non? Bon, ok, n'a pas prison un jour. Bon, ok, t'as pas boulot, mon bout, n'a pas dit, m'a dit, mon bout, on s'est retrouvé, boué. Kabino, tu es remplacé, mon bout, tout. Kabino, tu es au long, la rabine à pouvoir, en haut, bousin, en haut, l'élo. Bozo bongi sa président Félix. Problème nini. Mboko ezo bonga. Mboko komina. To komina droit. N'histoire sous cela. Omo na ke juge. Maka mozo le kaboui. Webi kombe de batwa mamou li vanaba. Ta la bande kolanga ba kangisanga na kina na ebi na nga bangote. Suli famille nani. Botu na nga famille nani on kangisanga yo. Komine Benoit. Kamitatu. Suki Benoit Kamitatu. Na ebi ta Benoit Kamitatu. Ongo ta ki nako kangisanga na. E pa papa wana nani.
Ouais, dans la ville, wana. Papa Kasungu. Ma ka ma famille nangai. Benoît na kina ko kangisa. Botu na nana yibita Benoît na ville nga. Na yibita famille kamita to na ville nga. Botu na kina ko kina ko komisa kombo nangai ye Benoît na suki kamita to. Na likamuni. Na yibita bangote, na mona bangote, suki na nyango na ka suki moko balwa suki kamita to suki na nyango. Na yibita ba kamita to wana tina ville nga. Me ba kina ko kangisa nga, po ni ma ka ma famille nga, gouv na tangwa kabila. Pwani azo bima na mu na leki na ngana fami yo ke kokota makamu ko okokanisa ngaba ndeko langa sona ke na ngana kota boloko na futa mbongo na tanga kabile likango yebite baki okango kaka boy bo ngana yebita benu wana na vila ngabo tunanga aise na yebita ba fami kamita twana me baki na reportinga plainte pour tata mukolo bongo ozo bima na mu mkime yo ke kokota makamu ke kokanisa ngala plainte bo mona ki ndoki ya fami oyo donc bako benga na bango yo yaka na jeep. A vu Jeep amené la chez ba policier. Kena ko kanga mutu. Papa na sakale na famille nanga na poto et papa na. Na yebite longine bwete. Koko kanga sakabatu kuna, koko kanga sanoko na ngai, ba koko na nga kuna, so ba benga chérie tina Jeep. A vu bi personne na chez na Jeep. Yo na ba ko tina likango na yo menacer famille. Tata wana, ese na yeba. Wana zaina tanga kabila, na tanga lelo, na tanga Felix makama bisa na maisusté. To boka nga ba mbanga na bino. Mama Olive, zo masoko na yo okina kolala ba opona ba ministre na bino bima na ba ministre no. Na yebite. Oui, to ko cité. Mama di mama. Kongo ze ya yote, ze ya mobali na yote. Mobutu a dirija Kongo na plus de 32 ans na pouvoir. Suka suka tika ka bini wana. Bino boza ba boza ba wuta boye boko dirije bana Kongote. Bana Kishasa ti. Non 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 non. Bo lembongo, bo ziba cuivre, bo ziba or, bo ziba diamant, ba million. Maman Olivier za milliardaire. Ya bana basi yo. Après maman onani na Angola. Paolo, Paolo du Santouche, moi ça José, moi c'est Edouard du Santouche. Après yo, olé ba mbongo boyibi ba mbongo kika atena Kongo wana. Congolais ont souffert. Maman livre le tsika bila ka ba chronique zona mbongo ba koni forte ba ta théâtre wana. Kene ko bonsona peuple zo souffrir. Yo na 22 ans na pouvoir. Est-ce yo zakana ou bané ko intéressé ba théâtre? Yo na 18 ans na pouvoir a mobali no. Est-ce yo intéressé ba ta théâtre? Ka tango longwe na pouvoir o yeba iponi o yeba parti a bato o ba ko ya ko lobe no un jour sur bozonga. Boko zonga te. Boko si. Boko zonga te. Boko zonga te. Ta ba senji oyo. Taba ba yaka oyo, taba senzi oyo, lingala malongate, bo uti seki na Rwanda, kongon bo mwa dirijan na ba Rwanda nde, esili, omoni o azu pouvoir, mouluba, o azu pouvoir, mwana Kongo, o azu pouvoir, mwana Kongo, eke kende te, eke zonga soute, kane dozu pouvoir ane sili, mamla mkoto pouvoir ane tika laka na bana Kongo, eke ne pa na bino. Toro votera isu mtu wa noru teku, suki kivu, suki kivu, kuna batu bagrebele, kuna toro votera isu suki na pouvoir te, ako zalaka te. Ako zalaka li susu teke, o mtu wa uti kivu rebele, eko dirije kongo te, batu ba dirije kongo ba ibas, bas, ba ibe kolo msusu, tule batu nyoso tu ya oya bakote ba gea kuna, toro votera ba ngote, o babani mulenge, banya mulenge, o ba utawa babanya mulenge. Babanya mulenge, kongo ya biso, aba mwa babanya mulenge, soba ye potu, aba boki ba Rwanda, ba mwa kini, na kumbuka la bino kongo ya plein des histoires. Ozo tale bwa boki kuna ke, melonge bako, omwa ki azese gena za desanda kongole banya mulenge. Muta nor kuna uvotaka, bata kuna kota gea bako uvotaka isusu na kongo te. Kongo batu bako uvote, batu ya nor, batu bambanza kongo, ba matadi, batu wa, kote kuna place gea reza, muta ko pose, ako votaka lisusu te. Place à guerre, kuna de retirer sous. Nga ou de pour la présent, ko. Batounye souba na parlement. Oh, ou ta kuna na kivu. Oh, ou ta na suki wapi. Kombo na on a posto ozati. Ozati azu